Bena arzanga bena yetoko vyogele musikali ya nzuka kwa sina ya mutuku tufovanga netamuza osono batata iba mama bugungana ndangwa samu kanga izidi kansi tuena mtuwa longo ya vauka ngewe mkwikizi kimbagise jina ya mfuma longo batata iba mama tukalekesika kingi Mayangi bena yekanda ya bantu, ubena yemfumu yinzambi yao, hindi yao. Kukubi kero moko, kia moko.
bazali kopesa biso kilo tata nzambe alobi napesi bino mokumba ya komema mokili komema ndenge nini kote ya mokili na ntango okweli likambo to likambo yeli yo balobi okweka moto kosilisa yango soki oza ya kobongama te ezali mpasi soki ekuti yo mpe na makambo mosusu ekozala mpasi okoka te tozala pepele po toteya mokili tolonga mokili kimia ya kati na mokili biso bato tosambelaka tozala devoir banzela oyo bato mosusu bakotaka biso tokota yango te oyo makambo mosusu basalelaka biso tokoki kosalela yango te po ntango oyo ezali ntango ya kosalela tata nzambe tozala pepele na yango tomoni ke tozali koya na yerusalemi awa nde nguya na biso awa nde kasi na biso awa nde tozwelaka maso c'est comme tobapesi formation mpola papa bateyaka biso na 5 mois teyaki mingi e makambo wana ezali komonana ntango papa alobaki ete bakoya kovanda na yerusalemi mingi bazwaka mapamo ah, papa alingaki ta na yerusalemi nga mpe nazwa place na ngai na yerusalemi bisiko soki totali bapapa sikoyo bazali na yerusalemi yango tobengami toya kotonga yerusalemi oyo elobamaka na 21 oyo bapapa balobaki na biso yango nde ekomi komonana suka nango papa mfuma mbanza alobaki ete awa bakotikala yerusalemi yango wana kotonga yango banda na 60 batata babandaki kotonga yerusalemi ndenge nalobaki na bagauche bapie gauche le 24 décembre 59 l'état alobi obima libanda osambela na bino me kosambela wana makambo ezalaki te ezalaki na ngome nzuka ntango bapapa basali programe mpe kozwa nzoto ya tata molimo sante ya na yerusalemi le 1er avril 60 engomba elongi kuna na ngambo ekomia na yerusalemi na ndako ezalaki awa ndako ya papa fuma mbanza ye moko kino baye kosala bandako kote pabo na timu kongo ya bamama mikala bapapa joni papa zola mile na bamosusu bandako nde yango toyebaki nsima nango toye koyebaki ete tokozwa independance biso moko tokotambisa mikili na biso toyebi ke na 60 moto nyonso ayebaki ke independance tokozwa yango bapapa basalaki programe oyo ndako tomonaka ya mokoto oyo ndako ya papa mfuma longo te ezalaki ndako ya papa mfuma longo te eya mokonzi ya liboso oyo akotambusa rdc ntango wana ezalaki president tata kasavu ntango akoya na yerusalemi akomela na ndako wana pamba te ezali leta na biso kambo wana lakisike ntango mokili bakososola bakoyeba na leta na lingomba bakotambolaka nzela moko bati ndako ya president kasavu tokei lingomba tamboli etamboli etamboli siko balobi tempelo ekotongama na nkamba ndako ya nzambe oyo tozali tempelo na biso totongaki na mboka nkamba oyo mokili mobimba totongaka yango kaka toza kosala na mokolo ya lelo ozomona ke gongo braza baye gongo ya ngola baye
RDC tozali eza ya mokili mobimba ntango etongami esili sikao alobi ndako ya bokonzi etongama na Yerusalemi oyo totangaka na bible yango kaka ndako ya bokonzi konzi bakoyaka kotala ye siko ndako na ye mitinu kote tolalaka eza ya biso te ndako ya bakonzi nivo ya liboso ya mibale ya misato kanisa na kobanda nivo ya liboso ya mibale ya misato elakisite les trois congo ebi ke bakonzi tomonaka bango ntango bayaka elakisike na leta na lingomba bapapa bamonaka kalakala makambo wana les trois congo livre ya liboso ya mibale ya misato ya bango nzambe asalaka likambo yango mpe esalamaka monanaka lelo tokomi na 2009 toyebi ke mokili eza ya koningana esuka nango nzambe kaka nzambe yango akobukama azali wapi mpe balobi totonga Yerusalemi soki likambo eza kozela biso congo brazar toye congo angola toye rdc tozali europe toye partout toza kolakisa volonté ya kotonga Yerusalemi tolanda kaka oyo baza koloba na biso yango wana ata tokolobake emonani nanu te me nzambe asalaki avant ntango ezalaki ya motu moko nalobike ndako wana ya mokoto ke mokonzi wana suki ya suplace akoya na ngamo mpe ayaka tomoni ke makambo susu ezosalama na molimo ndako mitinu ezali wana bakonzi bayaka kolala tokomona mpe likambo monene koyela biso pamba te papa alobake te basurprise ezali tomoibongisa ntango ekoki soki elakisi ke tozelaka likambo na ntango likambo wana ye mopaya kozala lisusu te nyonso wana toza kolobelango pamba te matei afongoli tozala pepele likambo wana ekoluka banganga ezali wapi ekozala ntango nini yo na ngai toyebi pamba te bilembo ezali kolakisa soki papa azabandaki osei kumwa bamonaki makambo ekomi pembeni na ntango makambo ekomi pembeni bango batiki biso bakei sikoyo ntango na biso balobi awa bango batikali toza kotalela bango basala makasi me biso bato ezali mpasi mate ya mabe bareno sirrelio makambo ya ndenge na ndenge tozali kokosana ke tozali kozela likambo koswana na kati kobunda na kasi bakanisa mabe na kasi alors ntango wana ne mpasi eyeli biso awa nzambe alingisi mokili na ye lobi lokola ndoto oyo kobanvuma mbanza akotaki amoni kabine ye ekotisi bato kabine edemare ezokende batala na mesa na se mesa ezali mbongo ezali wana bamosusu baza komata bamosusu bazali kokita kolanda nini mbongo babosani likambo ya tata nzambe owana nde kotala kondima ya motu na motu me biso tokozonga nsima te ntango mpasi makambo ya mingi mpe ekiti oyo eza koniokola bato yo kondima na yo oti wapi otikala bia okende na ntango oyo ezali mpasi ezali makambo mpe ye ya mingi ya ndenge na ndenge otikala bia okende mosusu bazali kokota na lingomba bamosusu bazali kobima na lingomba oyo ye bango bato batika biso bakoya kokuta biso wapi na libanda to na kati yo ndimi kotonga Yerusalemi yaka
sala na yo toza kozala na likambo oyo ezali ke surprise ezali ya ningisi mokili me batata na biso bayebani na mokili mobima jejeki nzembo na sengi bino mokili mobimba oyo eyebi banvwala tolanda nzembo biso tokokanisa ke bayebani te nzoka mokili mobimba bayebani soki tempelo oyo etongamaki mpo na biso loposo mwindu nzela efungwamaka toza kozela ne likambo monene moto ake chasse soki obomi mboloko mboka mobimba akolia te elefan nzoko moto na motu akozwa mosoni biso mpe toza kozela makasi ya pamba te oyo toza kosala moto na moto awelela azwa ya ye parti akende na biso nyonso toza kozela mokolo ngonga tan position nini oza nango esala ya tata nzambe kokangisa yango te malamu tosala sala na miongo ya motu mpe ya nzambe te tofongola motema bato bayebeli totonga yerusalemi kokangisa bango nzela te pasi eleki mingi soki tolongi tokobosa na ke tomonaki pasi kamona tokobosa na yango enkar na trois kar ekokani te me mpo na kozwa trois kar wana tozala pepele pamba te ekomonana lokola miracle nga moto asali likambo wana jamai ngai te donke nzambe alati nde yo moto osali likambo okamusi mokili okamusi bato fingama na yo bakoloba makambo mingi ya mpasi mpo na yo mpona kolemisa yo me yo kolanda wana te nzambe akokosaka te tata simoki mbango amoni mpasi bambwana misato bamoni mpasi likambo ebimi eke mokili mobimba e biso totikali to néglige tomilukili makambo donc soki oza koya na nkamba oyebi ke nake epa ya nzambe na ngai nake kotonga yerusalemi nake kozwa lobiko donc ntina toyelaka na yerusalemi yangwana tokroise maboko te tosimba misala o bango moko balobaki yango bolingo mibeko mpe misala na kombo ya tata mwana mpe tata mwa imosante amen.